Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka vérité esika ezali yango wana dolobi na bino ete bolandaka Radio Zumel 1000 po ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba vérité oyo okoki koyoka yango esika mosusu te kasi Radio Zumel 1000 epesi bino occasion po ete Oyo kaka nyoso oyo tubombe libino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pende ko mwasi ebongi na bino koyoka katango nyoso Radio Zumel 1000 pwede. Ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo yango wana ndeko koluka mosika te tala Radio Zumel 1000 ezali pene pene na yo. Yo kaka Radio Zumel 1000 pwete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino pe kopesa bino santé. Radio Zumel 1000 Radio ya vérité. Ayeko luka entere ya
ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae yama ya mi bana mbuji maye bientôt pétrole na bazaide soki omoni moto mosusu ali kolinga mboka na yo tuna ye auti wapi ye aye koluka intere ya se ya mabele cobalto cuivre na shabae www.zoomelmin.com. Ils allaient à la bino. La banque était beaucoup à la déchirer. Si ma banque n'est pas, n'est pas.